ma tuka folela ngamu atana katelo ko na kolela teka yona lelo na mboko yo linga batute passer jo na lingi batu mena tepela na batute ko kabone pesa pasi ndeko nanga yo kana peso conseil oya kufi yo ka souci mais ko kata nzoto te pona ye comment yo piakero kufi otigelo ko te so mikumba mwasi na bana et ben maintenant to kongoni mo bimisi $5,000 to no sombe osaki ya 1,500 chieleka koko se kwa otuna c'est que $250 ok na nini oyaki na nini ok na nini mbongo ya moweka wewe ko ndifo tala yokanga na peso ba briefing na lubango pe na songelaka oya stikari soka kufi bokongoli mbongo boluwe sa de fetité bofunga lupango bocha so lupango za muke bokanga baba na mandalala bolele wana somba cercle fola et ben mene pe 3 cortèges jité ay bana kana nani à part biso famille na 4 personnes kechi mokona 207 pe 207 to bendi yaya tala kanga na peke chemise tricot pia kera ta koli bakabelekelo kwa mwana nakosi nalo kama mike 300 fond ya mutamutade ade eza kwa yake pota pesi bino mbongo mendoka akufi bo potana na biso chez ma vie so yo kinga calcule oboya metali yo yona kaso sa économie tu na service yo ande tala on a fait ba briefing ya vie ko ya na vile kwa zoba to bima bolo la poko seli nzamba ina yo on a lo ba so yo kinga vrai na lo ba makambo za la kaka me pesa raison pourquoi ba simbela bana fimbu po ba zema buso be yate tata bisengo base meka ofele kolom kila chabiso pourquoi c'est chabiso ofele te pourquoi la kabiso li fele na pas si tu ebata chabiso comme li ngambo oboya ko sambela so ko boya ko sambela ko li fele oya kinanga pona nini oye to ça bana zo peso conseil ko matela vele sanga chaîne te po so ko pédaler o kindi pas ité ko poussa kamia bana mike ko feli ko mabanga te atikala kana ba projet na mutima kisika mokoti vous matete vous lemba usawana ke bana ba via ndoto o eza via réalité bima zoba na miso batutu o défendre yo c'est quand on a coupé menala na 4,000 francs na kolota bien ko lika ko igo atalati ba veste ngamizo comme ça zo compagne ngamizo bisayo o salaire ya kwata bar poto ko tinda wenze na 5 te sona na mokata makasi na lingaka badia pembete après ça ramuke ya mwindu vers rotation et puis na kolia libosa bato balambite na koma ONG na bango des avantages ko kabaka tika balamba lia na sima kongola ba moto na bango ko équipe nationale mbabole toni sa okiruwezi mama koko ya mwana za libanda po mutu atonda ta makala te so mutu bitika makala wana atonda gitero baksa fufu na butu na yebi ba jango. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Mami Ndongala TV. N'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne Mami Ndongala TV, likez, commentez, partagez. On est ensemble. Notre Dieu vous bénisse beaucoup abondamment. Je vous aime beaucoup de tout mon cœur. Je suis votre sœur, votre maman, Mami Ndongala. Teto fani. Na olekana mesa kote bakabola bilo na teka mulai na ngolongere. Na pese sale. Wana je c'est comme tamenga na fete. To fani na faux côté. Pourquoi on a mis faux côté? Na visionnaire au timba kana suka. Côté to fani tala barontaine, première table, deuxième tina 8 tours. To kuta mbimbi tout pas. To bimana kwanga pamba. Wana kuta mareba koti te. On bandia songa to changer mais ça. Oza tout près ya Damas. To ko pusana. O kama bakite za 4 comme 6 membres famille. To va belle personne on a sur le biloko na si. On a table tu na fait no kande so la misuni na sima. Na na pesa mo Congo. Levez-vous, bisonde bakab. Bisonde basimbi sani, ya dit premier tour. Et le premier tour qui parle bangote, botanenge bolingi. Ça va comme na kati ba ko sortir bosé belé. Uzika moko le na boy loko. Leope mamwe chanza. Comment faut battre la bino yo, misa faut battre la bino, mamwe chanza. C'est makambo change mais on le dit bien. Ngana on peut so ba technique de guerre ya vie. Tala. So compagne on auto checking. Non, personne checking a fini. Checking a fini. Tu n'as pas checking a fini. Checking a fini. Merci. Checking a fait ça boy. Ko bandalelo, sozo tambola yokanga. Ko tambola kabitambola tambola mwanza tende balobana nini. Chaque pas contrôlé.
tambola na kisasa lokola Congo beti mvule beti et comme salita fo nyata fota otala yokanga bien ko bebi saka ba démarche bitambola te kende na likambo ko bimselo 100 francs ata ki sango ba betelo na ndoko kendo lela bilela lela te koma ye moko bolole tikelo ko te kendo lelele na matanga pa kufi ya nini yango yo lela libembete gaspillage ela gâchis on manifeste maano ndene même awezali bon so mawezaka na lela ma tuka folela ngamu atana katelo ko na lela te ka yo na lelo na mboko yo linga batute passer jo na lingi batu mena tepela na batute ko kabone pesa pasi ndeko nanga yo kana pesa conseil oya kufi yo ka souci mais ko kata nzoto te pona ye comment yo piakero kufi otikelo ko te so mikumba mwasi na bana e ben maintenant to kongoni mo bimisi $5,000 to no sombe osaki ya 1500 chieleka koko se kwa otuna c'est que $250 ok na nini oyaki na nini ok na nini mbongo ya moweka wezi konzi fo tala yokanga na peso ba briefing na lobango pe na zongelaka oya stikari soka kufi bokongoli mbongo boluwe sa de fetité bofunga lopango bocha so lopango za muke bokanga baba na mandalala bolele wana somba cercle ya fola e bemene pe 3 cortège ité e bana kana nani à part biso famille na 4 personnes kechi moko na 207 pe 207 on a bi ok vite ay bana gina nani bana quartier abotami bana massa famille boya bande ko tango kendo kunde bo semba ndebe ko quartier kali combien owe bimaki 5 000 to ça dépense à 1000 wana tangi kute ke belé $1000 mbongo belé bolé mtuka di bosalo pang et que $1000 bo corrompre l'état ona pour ce qu'elle est déjà $250 bon somba ça qui passe ba somba raté bo ke somba mabaya na wenza luza na mombele wanzo ya patike lote yo kana peso ba schéma boye nango bolukisi ya meto bo somba pesite bo sana bo déficit lo kwa click bo zikri de bo déficit si lo kwa click bo kate na messi ata bo messi ata na mulai bo seka depa lo kwa ndako jali kata si zoma baya bo kat bo beti bo chena se bo mami ke kuna lo boko bonga ta kita nango kuna bo beti setale bo cheka kromo ko wana bo chena lipeka bo juka bo ken nazolo bana yo po aki na rien akena rien parce que mbongo ne so bo tira bo bengi so mwasi na ye lo ko za ki mama bana tala mo weyo moko monde bo vivre na difficulté kutu kumisa nzambe po akeya longolo ngambo $1,500 yango for de départ ngoko songo wap ata zaki vifa ngozo wapi 1500 ngoyo kende futa na bana banda ko pozi mobali na oba bala 2000 to bendi siko soki 1800 to bendi yaya tala kanga na piake chemise tricot piake ata koli bakabeleke kwa mwana na kosi na lobo kama mike 300 fond ya mutemuta de ade eza kwa yake pota pesi bino mbongo menzoka akufi bo potana na biso c'est ma vie so yo kinga calcule robo ya metali yo yona classe ça économie tout na service yo ande tala on a fait ba briefing ya vie ko ya na filo kwa zoba to bima bolo la poko seli nzamba ina yo on a lo ba so yo kinga vrai na lo ba makambo eza la kaka me pesa raison pourquoi ba simbela bana fimbu po ba zema buso be yate tata bisengo ba zema ka ofele kolom kila chabiso pourquoi c'est chabiso ofele te pourquoi la kabiso li fele na pas si tu ebata chabiso comme li ngambo oba ko sambela o so ko ba ko sambela ko li fele oya ki nanga pona nini oye tout ça qui que vous soyez ofele ça tiens na pisa ba piste clé on a fourni yo ba document clé soko lingi ko bonga o koma na niveau ko koma chez la vie structure peki sanzo to na makamusu so ba mono zo ba nzo ko so batela yo pe simba lobby où est le man oboma kilelo kilombe de simokile merci te kilelo te kilelo za bo jeunesse ba baro tungisaka ba papa e kufa bateka mapango ba papa ba mema ba piakere comme si bazwaka te or ba mbongo bazwaka bo bazaka mele na tili bango batonga lo banda kuna gumbi mingi bakenda ba poto na bana batika libela ke bana zo peso conseil ko matela vele zanga chaînité po so ko pédaler o kinde pas été ko poussa kalme bana mike ku feli ko mabanga te atika na ba projet na mutu makisika mokoti vous ma tete vous lemba uzawana ke bana ba via ndoto o eza via réalité bima zoba na miso ba tutu o défendre yo c'est quand on a coupé menala na 4000 francs na rolota bien ko lika goigo atalati ba veste comme ça comprendre comme na yo bisayo o eza l'air ya kwata
bar poto kotinda wenze na sengo te sona na mokata makasi na lingaka badia pembe te après ça ramuke ya mwindu vers rotation et puis na rolia libosa bato balambi te na koma ONG na bango des avantages ko kabaka tika balamba lia na sima kongola ba moto na bango ko équipe nationale mbabole tondi sa okeli wenze mama koko ya ngwana za libanda po mutu atonda ta makala te somme ta bitika makala wana atonda gitero baksa fufu na butu na yebi ba jango na oya tondi talaka wana kutu basopa makala te batika babosa na ngona mo vertige fufu comme c'est milola na pesa ba cheme futé la te yo tala parce que je m'embolo bara eza oyo vi na pesa ba piste que so yo kinga Congo yango yo so yo kinga lola ya yango yo c'est l'enfoutement au moins ewa sakana mboko na biso polele ba vi pesa bloquer ba famille ba biki mambo simba te ba te blocage wane kuta bato ba nimbango na yebi bato bonane yaka wo satabo makabato na bonane kombele bato bakende ko langa ba bimina kindumba bazaki na ngambo sata ba komi tongo sata kuki bango te ba priaki wa bana ngambo ne déjà simba ba simba asana posa bo mabati bongo pour ko kuki bango te or muto na ngambo na fosa lo lingi mwana zo boko soko tinda bo gogola ete faut gogoler comment gogoler sur marate to zaka sata te ba tie bino mabe to zaka kolo muki ndimanga to kenande congé to kozonga soko za techo boy ko songa ndo tikelo komi yaye congé ici là kami te congé aussi là mona chiba ndeko nanga poko ekoki tala ki tala mata mete tuki ata fin omoni fait du monde te yo moko kuta na fait du monde match ninyo sanga final yo mena sepera na bona nete na okoma mukolo sa koyeba mais ba misuba ne se pas liaka soso mukolo wana ndeko nanga na opeso conseil ko landa lokuma mukilité sepelisa o nzamba pesio makasi ya kusala soko lingami na 4 personnes suka wana so batutu baboyo même na famille linga yo moko sala musala o komona pasi mozimbonga mutoki ava normal na bano pulele ko landa lo engete toute vanité na mona lokumu moko te ya mutu ba chaide cercle pas ça prêtre na lo bano pulele ko somba nyonso mkolo ko kufa to louer sa défaite on dirait ngam na somba ke loko te biso toki na ba sa défaite parce que tina na onini comment bomengo mokili na bomanzoto po bapesa nga valeur na suke changa na manka vanité tika ngana sa eloko bokomona nga fo menza mamona nga bien po mokolo suka so nga bien mokili suki awate au premier mi-temps deuxième mi-temps kuna egoyebana deuxième sakana tota poste ko beta kuna est-ce que c'est pesa pe coach ya na peso conseil ko ya mutu eza vraiment la deuxième version maman na libabe surtout sikolo mokili te danger za lobby ndeko na bano pole na flatter ote tambola ne senga mutema ozana ko lenga ka via mutu te oyebi nga zwelite ngana katsaki tous les ndako nyoso somona ngo kitoko ebenda kapungi avant or bandako mingi to banga na miso kendo tala polala banimba kate to mona bandako musu na miso ndire ndako nganga ndako kikuko ndire somo ko tala ne toko tango la ba onim okama tongo batozo e bangungi basoki otro yo moko yebite ozaki wapi kitiko la so balki a fait soi mais comment yo quitter par rapport à mon éponge yeba shima et là ozo bomayo souci à vie koti trop au moni nzamba ko muke makela batu pesio somme ou CD bisoté biso za bateau balena en tout cas c'est passé à John tozo que na epena ko ko boné toli le babi toli a pété toujours tozana on peut to ko bana ngo po on peut so makasi na to de l'avant tout ce qui goigo en tout cas tout ce ko lemba tout ça olala to que ne pena ko miluke la po parce que John sera lobby et kotaka vraiment parce que John lelo bandeko na yo o zana ba muninga na ba coopérer pour savoir que de l'avant ba mener ba vie mal koto ba boto la koto ba simba donc mamna ba moi par ma ils simba te en tout cas wana ko lo bango bongo te mon frère na ba no vérité ma benga so moni outi ne senga mitema mutute conjoncture ndako bana bakola na respect ce ko lie comme passe ba ko maka mi ba ko telaka mapana na tiki na couloir passe on comme hymne national donc passe outi na ba jeunité passe outi na bato ba okamba biso conseil na pesio bazo jouer par munene ko le kata satan fufu epesaka solution te fufu etongaka nzoto solution eyaka na mokimia so ekoti na motema neloko ozosala otiela yango baprojet nde moni avenir so ekolo ezaka avenir nde bato tu balia malamu batelengana te mingi omona batamba na balabala omoni e faible po abimi manka makambo akuta nango na vi soki abeteli kopike crise
na bano polele vi vome zala zoba na suku eko sepelo kolala bien yango nalobaka esengo na mutu anyokwamaka na moi na nzala bacholaka ye trop ntango aliaka na poko alalaka na avantage malgré to awumelaki azwaka pongi ke mutu aliaki na ntongo babetele maboko me na poko alali nzala asuflaka na buto ndira aliaki te na journée comprendre kolia poko eleki ya ntongo bien vaut poko akela on comprendre nga très azili bosaki manque te poko akoye pe koleka ye donc vraiment en tout cas fidèle téléspectateur ya Mami Ndongo à la télévision nga babino Joël les racheté on est là donc to comme vraiment na suka na pasteur John to zaki pour na causalité biso ya pété en tout cas j'aimerais comme ça vous dire que restez surtout branché à pour besoin mingi pour besoin pena trop ya moi mingi pour tozo ko ba pena pasteur John o to sali biso ba to sali famille biso na bino en tout cas to ke to koma na suka ya tango passer John to na pour passer John to comme na biso na suka moi ba mbote non na yo moko ndeko na ngai Joël Mapinga umela moko pe kuna na base na point monaki ha Dodiama umela na caméra na peste mbote na batutu balandi atelier pete Eric Manzaka Marco Loko mobala blessing na Irlande papa Emmanuel Miyuna papa Laos na kati États-Unis bambote belé maman Stéphanie na peste mbote na Serge Leboa. Sans oublier, tout le monde numéro 243 84 75 18 112. Que Dieu vous bénisse vraiment. Merci beaucoup. En tout cas, j'aimerais dire un très grand merci. Et pas à Ezekiel les racheter encore une fois. Et pas à Mami Ndongo ce espace où tout développer soit ensemble. Tout merci monsieur pas à partenaire, bancaire, famille bancaire mon bimba. Je vois comme ça, je viens ici à ma pinga, je vois on est là, Matumona, je vois comme ça toute la famille. Yannick qui n'a kingabo na ma belle en tout cas Yannick na kingabo na ma belle. Et puis Anel Kambo mi baleti ou Vladimir en tout cas on a base je vous salue en tout cas tout le monde est mbasuka Feli ne on a fait en tout cas caméraman yangoya Dodiama ciao a forcé ango donc and he spit it in my mouth oyoki tango na boyaki comme la soy na e he spit it in my mouth now I'm not even lying there's no reason for me to lie about this. You see, he spit it so inae na munoko na nga. Abwaki donc abwaki yo so inae na kati ya munoko na yo. Now force to pona boyaki komela ngo na ndenge po as I open your mouth I said no. Oyoki. Alors after that I like to lali tigo anazaki na banani wana ba video bango moko ba publier na banani e bata ezamana. Okay. Nini to lali kolala ya la laki na enga na zwini ni na zwidi la ma na lati lisusu. I was uncomfortable. I was uncomfortable to just stay in bed naked with someone I've never I don't know exactly, you know. So na zwidi la ma na lati. I tried to wake him up. Maybe say I want to go back home. He continued to sleep. Azoki Singa, he did something that I didn't want him to do to me. Na zwaki video wana na ndenge makile bimakinga ya kolobake soki likambo oyo ndenge na bini makila soki likambo mabe komelinga Elise na kozala na epreuve ya koloba nazalaki na ndaku na ye likambo oyo esalami na ndaku na ye oyo. Donc si je comprends bien c'est na comprendre au filma qui pose lana et lo comment que zo laksake ozalaki na ndaku wana. Oui. Kosalaki likambo okau likambo komilio ozalaki place na utaki yangoyo, c'est ça? C'était pas que pour que obandako. C'était pas pour ça? Never. Sikoyo so yo muto filma ki yango poto moniza yo muto filmer na téléphone. Video wana ekomi libanda ndenge nini? Ekomi libanda ndenge nini? Long story short, tozalaki na date ya shooting Oui. That one night il fallait tout ça la tournage vidéo jeudi na jeudi wana to solaki na téléphone on Wednesday mercredi na ibiswe toza na shooting na oyo please don't be late obi na kozala wana na koya na lui okay tata wana na jour ya tournage ayaki na été to bengiye na ba ya église na ye ba bengiye ayamba ki téléphone te ayamba ki te ba message he was ignoring the messages
wana sa sali yo makambo zo yamba soute. Oui, déjà wana to sala ngo 3 fois. Oyoki. Alors après tant ya quitté na. Bo sali 3 fois, obeti kaka moko sikoyo. Malgré to sala ki opasi wana me ozonga isubo bandela batu mibale lisusu. Bien mosusu to kenaki studio. Okay, studio. To siliti studio to we finish at 12 a.m. Déjà to koti dimanche. Okay. Tango saki kobo ezalaki dimanche déjà 12 a.m. Tango akendaki kozongisa ngani na ndako après studio session. Akei atiki the producer. Ya tango to saki kobo na voiture. Ser na yazalaki ezalaki ka biso to the producer nga na patawana. Oyoki. Okay. Studio to silisi. Akei atiki nani what is it called, producer wana ya show ya oy bazaki producteur ya show talent wana the show okay atiki après nazai kovanda na nani ya sima kuna he reached out his hand abali ko simba na because nazaka na mapwa le dele abali ko simba he's touching, he's feeling my legs. Okay. And then after I singa bimisa kaleso. Okay. As he was driving, I took nazaki kusala wi buzo bananga na zone ma wi na sala ki nyoso azai ko exam. Obanda ko sepela na ye? Mama, te. Mais bongo muto sepela na ite loko te ka ebiso longola bilamba banjo longola boza na relation te mobali na yo te nini te elo nini bandaki otinda yo ke ondi mama kambo wana nyoso we buzo bananga ya na ndimaki nyoso nazali kosala nyoso azali koyebisanga oyoki nazali kosala oyoki. Alors tango esinga na binisa nini kaleson de ya tambisa akei a parquer voiture na ndaku oya vana he used to live at ndaku na ya kala molile zaki wana eza commune na ebi nanga te ba na ebi te esika zako ya bisaki ngake o ndaku wana pembeni eza esika na bana kovanda kala oyoki ezaki musika te na studio ya batu wana oyoki to komi a parquer voiture à côté na you know the back seat tout ça les kobo na voiture après a singa ok ko ya l'église na tongo na lobi wi na koya akei atiki nini na ndaku oyoki wana ezalaki balami bale balami satu ezalaki wapi ezalaki na ndaku na ye ayaki kozwanga na tongo na ndaku na biso place na zalaki aye kozwanga asali nini ayaki ye moko si ayaki na nani ya porte those I don't know what I can call them azaka na petite moko boye afongola ka ye porte donc isaika neti bana misala na kini aya na garçon wana bae bazwinga toke na ndako jour wana tango to nakotaki na ndako tobani makambo tobandi makambo tosali ekobo wana ya malamisa tu ali azwaki telefone azwaki donc azwaki telefone azoloba oh to filmer tozwa wana telefone aye telefone aye azwaki telefone po azonga ba oui azwa nani photo mibale mais vidéo alipona boyaki na dit pardon why do you want to do this naza na bana naza marié pourquoi olinyo ozwa ba vidéo na nani olinyo to sala sex tape alobi oh is a souvenir he's trying to sweet talk me through it alobi chérie moni na ninga kana tika na souvenir azolobi sanga na just those sweet words so I can accept asala nini azwa ba photo na ba video wana na ganga ki mwae nyoso tu to bali ko bunda na ndenge ya mabete na mbetu na zozwa telefone na zokango na I started hiding my thingy my private part na tango azwa ki ba photo wana I had something on for the jour to sala ki ekobo wana na bimisa ki elamba na ngate na zala ki na robe ya rouge ya mukuse see-through you see. Donc, yeah, Azaki Sambilamba. For me, I had the dress on because Nazaki, I wasn't comfortable enough kolongola bilamba on someone who's not my husband. Oyoki. Yangwana na tikalaki. I say na longolango na lobite na kolongola te.
akoti kaka bongo oyoki na tinda ya zwaki photo mibale moko elongi na ezalaki na kati na ya mosusu ezalaki nga moko mais vijana na ngai monanaki nango te. My boobs were not showing mais we were in bed tozo sale kobo tango azwaki ba photo Zela bato msu baza perdu wana plus azoloba na anglais alobi que après avoir kokuta na bango mibale na mobali na papa wana tonton alingaki a filmer ye basala ba vidéo ba o elekaka ba vidéo X mais ya boyaki parce que alingaki te mais déjà bakangaki ba photo mibale tu as dit two picture right bakangaki déjà ba photo mibale na robe de nuit ya transparente alataki maboyaki nde côté ya nini naoki balobi ke ezalaki babiloko moko sans protection, c'est vrai? Oui, there was no protection. One is there solo, there was no protection at all. Et puis I was ovulating, I was ovulating. And when every time tango to salaki osala ikobo wana na so say kuboka na kati te poso ki oboaki na kati na kozazem. Yeah. So I kept telling him that every time. Okay. Ok. Donc, ozwa ki zemi na ete, c'est ça? Makambo ali sola zemi otoyoka, c'est pas vrai? Non. Ozwa ki zemi na ete. D'accord. Je veux juste éclaircir parti wana. Plus azoloba ke ba forcer ye, alobi te ke ba violer. Na loba ki te ba voilà. Sikoyo fi wana o azobimisa version wana ke yo loba ki na ye ba viola ki yo. Bosolo la ina ye? Mama, na solo na mutu moko te, mais na kotaba kombo oyo ya mutu na solo na ye, ayebi histoire or très très bien. Eza tata pour ye ayebi likambo yo from the beginning na ti when the situation it happened. Zela no, bo bengelanga fi wana, o wana ko wana ni fi wana o alobaki ke azo panza esango ke ba solo la ki komone su nani. Bo bengelanga inana. Wow. Donc elle a inventé. Au solo na été. Ok. Na solo na été soki mutu moko bato ezalaka bato misa tute bayoka ki histoire oyote. Ezalaki basically we had an agreement na bato moko na kutanga bato ko mote bayeba ki histoire oyo très bien. Baebaki ke salamaki yango tozwaki décision to big makambo to keep it as a secret because a secret mais mutu moko nde azalaki alobaki te makambo eza mabe ngana ko I'm not going to keep quiet about it oyoki tena ndenge video elieko bima oyoki tango ba na ngai na tanga kombo tango tata wana ayate na video shooting I was stressed nazali kolela I was non-stop na moni ndenge na uti mosika na uti Australie na tiki bana na tiki momalanga na tiki mosala na ye pour 2 semaines après comme 1 month plus en plus au foot au tindaki déjà mbongo featuring oui to pesa mbongo allié yo mbongo allié yo temps allié yo nzoto et puis aussi ko stress et puis aya kite na tournage ya vidéo money. So I was not gonna keep quiet about it and just sit there and cry and go back home. Na benga ki mosali ya Nzambe avanda na wapi na Nouvelle-Zélande. Na ibisi makambo nyoso tu ndenge ezalaki na ndenge likambo ekomelinga na ndenge ayaki te na tournage nyoso tu. Ibisi nga mama Zawadi likambo yo eza très compliqué. Soki likambo ekomeli yo pardon tinelanga video I'll keep it safe for you. Soki likambo mabe ekomeli yo ata mutu moko akoya akolobaki ngana ebaki nyoso tu vérité ezalaki boy ezalaki yebisa tuna boy yango wana my stupidityness buzobalanga wi na ndimi na tindelaki ye asenga yango 3 fois azosenga ngana tinda video na boya kinanga ici mais confiance na pesa nazaki na mutu wana le attention qui a décevoir nga lelo car des problèmes mais na tinela ki video na ndenge ya bien na ibike he's going to protect the video un jour ebimate
oyoki pe na ba vidéo na zwaki yango te po un jour ebimate na lapi likolo bana nga na kufa lelo soki na lali na labuka mais na vidéo moko boye apparemment a filmé que bozaki na voiture tanga bandai ko tuna yo otindaki vidéo pa mutu yo lobaki na ye non na tindaki vidéo na lobaki oui na I told him a lie. Pourquoi? Because I did not feel safe. Personnes qui arrivent avec des histoires bizarres dans l'église peut dénoncer. Ces combats sont... Il y a plusieurs personnes derrière ça. Vous savez, je vais vous relater une toute petite chose. Vous savez, j'ai connu des gens, des amis à moi. On a presque grandi ensemble. Et puis c'était pour moi un couple des serviteurs de Dieu. It was a couple of servants of God. Pour moi, c'était ça dans ma tête. I had that in mind. Jusqu'à ce qu'à un moment, la femme du monsieur, until the wife of that man, dans ce couple de, entre guillemets, serviteurs, in the couple of those called men of God, la femme du monsieur, the wife of that man, commençait à faire de propositions pas bien. Was again certain kind of proposal that was not fine for me. Et je me souviens encore du jour où I remember one day j'ai dit à la personne non. I told her that I don't want to. On recevait beaucoup de cadeaux. We have having many gifts from Parce que there. vous savez, il y a toujours des gens qui pensent qu'ils peuvent acheter le monde entier avec l'argent. Many people are thinking that they can buy the world with the money. On recevait beaucoup de cadeaux. We used to receive many gifts. Mais j'ai dit non. I said no. Et j'ai dit à la personne en face. I told that woman. Je lui ai dit, il y a des gens sur cette terre There are people in this world qui ne sont pas prêts à tout pour l'argent. who are not ready for money. Mon père, l'apôtre Emmanuel Mbie, My father, Pastor Beer, me disait toujours, Moïse, used to tell me that Moses, si tu veux rester longtemps dans le ministère, if you want to stay long in the ministry, ne sois pas prêt à tout pour l'argent. don't be ready to get money. Et lorsque j'ai dit à cette personne, I told the person je ne suis pas prêt à tout pour l'argent. that I can afford this for money. J'aime beaucoup l'argent, I love money. I like mais money. je ne suis pas prêt à tout pour ça. But I can do whatever for money. La personne m'avait dit, So she told me, je vais le dire en lingala comme la personne m'avait dit, I said in Lingala as the person told me, mapata ekoindelayo, things shall dark for you. okolukangai. You shall come and look for me. Olingyo lakisa ke ozana besoin na bisote, ozana mbongo na yo. You want to tell that you don't need us, you have more money. Tokola kiso ke biso to lekio na mbongo. We shall prove you that we have more money than you. Ce que je dis, c'est pas un songe, c'est comme ça. This is not a dream, but that's the reality. Et quand on est entré en 2020, So when we came in 2020, la plupart de choses, de combats que nous avons connus, many battles that we faced, ceux qui travaillent dans la sécurité dans le pays, and those in security of the country, je the suis même en safety, train de voir mon général qui est là. I can see the general. Beaucoup me disaient, pasteur, on s'est renseigné. Many used to tell me that, Pastor, we were Ceux qui financent tout ça, that many people given money for that. ce sont des anciens amis à toi, They are your former friends, des personnes que tu connais, the person that you know well, et particulièrement une dame. and there's a woman doing that. Et quand je vérifiais, So when I tried to check, it c'était des insultes, was insults. jusqu'à ce que mon avocat, le très regretté Tété Kaboué, qui est parti, Until to take care of my lawyer, my advisor of the time, m'a dit un jour, pasteur, il faut tout enregistrer, toutes les conversations. told me that to record whatever conversation that I Et had. j'avais pris le soin de tout mettre dans 5 flashs. And I used to put that in flash disk. 2 en Europe, 2 ici, 2 of un them chez in un Europe monsieur, and 1 to that man. où il y avait tout. Ce que je dis, Most c'est of pas time, les histoires que j'invente, je I'm peux le telling prouver you à truth. tout moment. Et il y a eu de combats et de combats et de combats et de combats. I faced battles and battles. Et à un moment, je pense l'année passée, And I think that last year, un jour, je trouvais une de jeunes filles qui travaille au son ici à l'église. I met one young woman working in our sons in church. Un soir, j'étais avec toi, Christian, I was with you, Christian, I remember. en train de pleurer ici. I was crying here. Les agents de la sécurité récupèrent la fille. So security came and went to get the C'était après un lady. culte de jeudi, je It pense. was on Thursday, I hope. Non, j'étais en route.
She said that I was coming. Il y a des gens qui m'ont enlevé. People qui sont allés avec moi et qui m'ont dit quitte la cité Bethel, they told me that Cité Bethel, viens travailler dans la musique, dans telle chose. They said, come and work with us and leave Cité Bethel, please. Si tu ne fais pas ça, if you can't do it, on va continuer à vous maltraiter. We shall do our best to mistreat you. J'avais pris ça pour une blague. I thought it was a Et j'avais fait quoi? Qu'est-ce que j'avais fait à la fille? I did what exactly? Dis-le. J'avais chassé. I kissed her. I kicked her. Je l'ai même suspendu. Parce que je me disais, je sais qu'il y a une méchanceté contre moi. I know that there are wicked people working mais ça ne va pas toucher l'église. It doesn't come till church. Et là, pendant qu'on parle ici, and then as we talking, il y a presque tous nos chantres ici. We have many nos pianistes, beaucoup de gens de l'église qui sont contactés. And they go in touch to them. Venez à telle chose. They tell them, come and do this. À telle organisation. Come and do this. On va vous donner de maisons. We shall give you homes. On va vous donner de voitures. We give you cars. Toutes ces personnes, les Teddy, les Trina, les Christian, les Émeraudes, toutes ces personnes, on appelle même leurs femmes. They call even their wives, telling them that. Venez dans telle chose. Come, please, and do this. Je ne sais pas pourquoi c'est seulement ce qui sort de Bethel qui intéresse les gens. I don't know. Most of the time, why people coming out of Bethel is interesting people. Pourquoi c'est que ce qui est passé par la main de Moïse Mbiye qui est intéressant. Why holy people coming at Moïse Mbiye and are so interesting? Les chantres, les musiciens, il y en a beaucoup au Congo. We have singers around Congo qui cherchent la lumière. They need lights. Mais pourquoi tous les jours c'est appeler les gens d'ici? Why most of the time you calling my people? Bref, la méchanceté va très loin. They are so wicked. J'ai refusé d'être dans certaines choses. C'est moi qui ai refusé ça. I refused many things that I know myself. Que personne ne vous dise le contraire, c'est moi. Nobody can tell me the contrary. I refuse. J'ai dit non. I said no. Parce que je sais ce qui est derrière ça. I know what is hidden. Je sais quelle puissance opère derrière ça. I know what kind of power they have. Et à l'époque, vous savez, lorsque cette dame faisait ses propositions, at the time when that woman was doing that kind of proposal, un jour je lui ai dit, mais pourquoi tu fais ça? Vous avez beaucoup d'argent. Pourquoi tu protèges pas ton mariage? I said, why don't you protect your own marriage? Et la femme a répondu en disant, mon mari, il a cité les noms de son mari. Elle a dit, il ne fera rien, c'est moi qui fais son argent. She said, my husband can do nothing. I protect his money. Je n'avais pas bien compris. I make money for him. Jusqu'à ce que j'avais découvert que tout ce que la femme fait, I discovered that what the woman was doing, tout ce qu'elle fait de très sale, whatever she was doing, son propre mari, her husband, est au courant. Was aware. Et même quand il y a de choses, de preuves, de scandales, c'est son mari qui donne l'argent pour étouffer. Even when the husband has proofs, but he gives money to keep that. Vous vous rendez compte? C'est à ce point. Au point qu'il y a un frère